Kozwelaka nga bambanda bana kelasi nga na ba ye respect na nzoto na ngai mama. Bazobeta porte, ozoyoka te? Nani? Nani boye owela? Nani ekomi mosala nanga oyaka mpona olala? Tala na mwasi obala ye na mbongo, ntango nyonso kozwa nga lokwa etikete te na ndako oyo okotela nga ba nga na poso chérir ngai wana nde ozoya retard na ndako. Nali bolingo wana, ata loso na toto nami aza te. Nadine Kazaliko akozala kaka fidèle na mobali na ye te ndenge aza kosala mabele. Soki omoni mpe ke non, moso amoni ke ndenge oza na mobali lokola asa kufa, olingi ozwa mobali mosusu, so mobali oya kotekata lopango, boke kote mosusu, boke kofanda te kaka na mbeto. Tu me prends pour qui? Yo nanga oyebi vie lelo. Écoutez, chérie, écoutez. Kosimba ngai te. Soki olatika mwa zipa moke, okanisa tisi ekokaki te, ozokanisa bato nyonso bazalaka baninga na yo. Nakosukola te, totalanga na yo, betaka na yo. Benga likolo ya lopango, fo bozala mama. Nayebisi ye boye, apekisinga lelo nakende mosala te, naboyi te. Nga nalobi ke non, se Niko oyo ya poto baza kozela nga na biro. Bana korale. Oza badikembex Ata naza mwana moke, nakokoloba te na makambo te, foki naloba mpe nakokoka susu te. Eza nini? Makambo ya mwana moke eza te. Mwana moke abetaka mbonda, mokolo abinaka.